Lo kole zali mu mesano tukoloba no yenge kieno mu kitatu kya mase ya solo to zali kakati na boluki boyebi ndenge tukolobaka mbunda son ya ngonga mususu ya solo batata na bamama tukolobela makamu mibale po na mboka na biso Kongo kuseli ko baete tozali na teni oyo bakolobaka pasi ya kobota. Tango mama azali na pasi ya kobota tokomona kanini mama kozalaka na pasi aza kolela papa pe kozalaka kati na kobanga ebite nini yango ekobota ma monganga pe kozalaka tango na kolengela mama po mama abota malamu dega esalema te famille pe kozalaka na kimia te kasi kaka mama akiti bango nyonso bakozalaka na esengo wana ezali mboka Kongo ya mibale pe bakolobaka ete changement nyonso ekoaportaka crise tomona ka changement ya saison ndenge nini memaka maladie saisonnière tomona ka même changement ya mama ya zana zemi na utikoloba yango awo lelo yo changement oyo tozali kozela kati na mboka et apporter crise ebele bato bazali kofingana bato bazali kokangama bato bazali kobomana bato bazali bamususu bazali konginda bamususu bazali kokweya bamususu bazali kokima libanda bamususu donc désordre na ordre nyonso esangani nyonso ezali nini crise ya changement pona kolobana baoyo bayebi ekopesa kakanda te nini te mais avec crise ya changement s'il arrivait que changement emona ni komona kimi koti zulu peli susu ko sala ke changement ya lisusu crise wana ebandi lisusu tala tina bomoni biso kati na esika oyo yambo na nyonso na kenano kopesa maloba yambo na nazwa fataki epa ya papa na biso na pesi mbote papa ya papa journaliste papa na sepeli mingi kokoma kati na esika oyo kasi yambo na nyonso ozali papa prophète olobaka malamu oyebi ya ebele na kosepela nano yo moko omitalisa kati na bato nyonso yo ozali nani okosalaka nini pe esika oyo vandi ezali wapi nsima nango nde tokokoba na masolo mosusu. Merci mingi ba papa journaliste ya yambo na sepeli mingi komona bino nazwaki information ya liloba oyo bino boyeli nazali prophète kombo na ngai ezali Mafiela Inuzulu Yentoto nazali awa na Mampu nazali fermier na tozali kosala agroforestier na vandi awa na Mampu en permanent nazali congolais na botami na Nenga na Madimba na province ya Congo Central. Na bengami prophète. Loba. Maloba zai pana papa na biso. Na bengami prophète. Batu mingi bazali ko benga ngai prophète. Bamona ki ngai na télévision. Oyo na lobaki na télévision. Papa journaliste alobi crise. Changement. Ya solo. Tozali na crise. Potokota na crise pe changement. Mission oyo nga nazana yango est tombé exactement juste que tozali na crise. Tozali crise yango ezosenga changement. Quand on a un changement, on a un développement. Quand on a un développement, il faut d'abord la crise. Quand on a la crise, on a un changement. Changement, on a un développement. Mais ce que la crise est allée, on a un développement. On a un pété. P et Kokozala, parce que on a une crise. On a une solution. Merci Mingi, papa journaliste. Nakanisi likambo yo eza likambo ya munene penza po tozali komitungisa lelo mokili mobimba ezali komitungisa lelo mokili mobimba tozali na nzembo ya kolela ezali partout. En bref, mission oyo nazali prophète ya église te
nazali prophète na sololaki étape ya recherche mpona koma nazwa message tokolobela mbala mosusu me toloba l'essentiel. Nazali prophète nazwaki prophète ndengeni toza na likambo ya monene biso na bamindele toza na problème moko monene ti lelo yo solution ezali te mpo na ngai nzambe alobi na nga boye abi prophète matiela mokili oyo nyonso tu esite mokili ezali na site mokili ekwei na mbeba moto oyo nga nasala akwei na mbeba moto aza lisusu epa na ngai te moto alongwe epa na ngai moto akomi kosala oyo ye na lolenge na ye me na bolingo oyo nga nalingeli bino prophète matiela linga mokili na ngai oyo nyonso linga mokili na ngai na bolingo nga nalingeli bino boza lisusu epa na ngai te bosalelaka oyo ngai te na bolingo oyo nazali komonisa lelo epa na yo nalingi moto nyonso azonga epa na ngai moto nyonso asolola na ngai nde na lolenge wana nakutanaki na nzambe nasololaki na nzambe nayokaki mongongo ya nzambe étape wana ezali très important kosolola na nzambe koyoka mongongo ya nzambe ezali problème ezali liseki te mpo na esika wana bamindele baloba moto mwindu akoki kokutana na nzambe te moto mwindu akoki koyoka mongongo ya nzambe te nde étape wana ezali très important étape wana nde yango wana ekofungola biso baporte nyonso biso bato mwindu tozali bato te biso bato mwindu tozali bibwele biso bato mwindu tozali kotambola lokola banyama pona nini tozali tobosana tozali lisusu na direction te direction nzambe eza lisusu na biso te nde elobamaki bongo nzambe aye kobakisa boye alobi ngai nazali nzambe ya bikolo nyonso nazali nzambe ya minoko nyonso donc alobi azali nzambe ya minoko nyonso donc ya bikela nyonso azali donc nzambe oyo akitelaki ne nzambe oyo alobaki na ngai ye wana azali koloba nde ye azali nzambe alobi ngai nazali nzambe ya bikolo nyonso nazali nzambe ya minoko nyonso particulièrement pona problème oyo ya tovandeli awa oboyeli awa ezali problème spécificité ya moto mwindu alongwa epa ya nzambe moto mwindu aza lisusu epa ya nzambe te moto mwindu ayokaka lisusu mongongo ya nzambe te moto mwindu asololaka lisusu na nzambe te alors na manifestation oyo nzambe asalaki epa na ngai alakisi mokili mobimba ke moto mwindu azali ekelema ya nzambe nzambe alobi moto en général atikala lisusu na lolenge oyo nzambe asalelaki ye te moto nyonso mondele jaune rouge moto nyonso en général atikala lisusu na lolenge oyo nzambe asalelaka ye te moto mwindu akoma na lolenge na ye moto mwindu asalelaka oyo nzambe atindaka ye te donc aza koreflete lisusu l'image originelle ya nzambe te donc moto en général bakabonana na nzambe matondo mingi papa prophète na sepeli mingi na ndenge ya introduction sali ezali introduction moko malamu mingi penza
kasi yambo na nyonso na ndaki na kende nanu kopesa maloba pe na papa Fataki amitalisa liboso ya batali na ye azali na mituna oyo ye pe albongami na yango pona tina na kopesa ipai na yo prophète papa Fataki maloba ipai na yo matondo memi tata Igulu matondo na ndeko bani akina azo kamba biso na sima ya kamera papa Igulu soki na kotuna tozonga na mwa muke na maloba oyo papa prophète aruti kotalisa biso alobi pona changement ndenge na introduction lobelaki likambo ya changement alobi peke Congo Afrika esengi ezwa changement kasi papa prophète mutuna na ngai ezali boye changement wana lolenge nini mutu mwindo akoki kozwa changement pe pona nini mutu mwindo asololaka lisusu na nzambe tazala na contact na nzambe te eloko nini esali mutu mwindo alongwa na contact na nzambe merci mingi crise eza munene tozozongela kaka crise tokozonga na histoire un prophète prophétie ou bien mission ya prophète il faut coïncider na histoire donc ce que ezali hors histoire ya pays ya mboka ezali mission ya nzambe te donc il y a un passé na kati ya message ya prophète passé eza na kati présent eza na kati l'avenir eza na kati alors na mutuna na yo pona biso na Congo tozali na colonisation obaza ko benga colonisation na lingala boumbu tozali ba coloniser toi komona lelo tokomi bazo benga biso pays indépendant ba pays d'Afrique indépendant particulièrement Congo indépendant mais poto comme en indépendance to utaki wat to salaki nini to monaki nini pona biso batu mwindu particulièrement na Congo tango ba mindele baye to vivre d'abord la première décolonisation ezalaki Diego Kao importé abimilaki na ba Congo aye a coloniser ba Congo colonisation eni kolobanini bayaki na ce qu'on appelle la débaptisation c'est-à-dire tango bakoti Diego Kao tango aye amoni organisation ezalaki na ba Congo na epai ya bimelaki aye kokuta ke batu oyo batu mwindu bazaki déjà organisé aye kokuta ke bazaki déjà na bakonzi bazaki déjà na ba messager lokolo tozo benga lelo la police armée biloko wana bayaki kokutango mais un problème oyo ezali très important le fondement oyo nyonso tout koloba ezali religion la spiritualité base de tout oyo nyonso tout kosala ezali na base ya spiritualité alors baye komona eke batali bapesani bambote batali vie sociale économique ndenge nini bato baza kovivre balobi colonisation ya Diego Kao eke Léopold II akoti na embouchure Congo aye kokuta même organisation atali boyabi mais c'est pas possible mais bato baza mayele bato oyo baza na bakonzi bato baza na nzambe na bango baye kokuta biloko babi bien que bato baza na nzambe na bango baye kokuta organisation spirituelle ezalaki alors baye komona peke bato oyo ba messager bazo kopupula bakonzi na bango banzinzi balobi mais oyo bato baza ndenge nini c'est que bato oyo baza na nzambe na bango pourquoi balobaki ke bato baza na nzambe na bango parce que bango pe bazali na communication directe na nzambe sans intermédiaire alors baye kokuta ke bato baye kokuta bazali na communication directe na nzambe sans intermédiaire alors mayele oyo bato baza nango c'est dit euta kaka na nzambe kaka pe oyo biso toza na ye
na référé que nzambe akitelaki nga alobiki nazali nzambe ya minoko nyonso mpe bikolo nyonso sans distinction. Eza te racisme kuna eza te. Alors balobi non soki totiki bato oyo boye na niveau oyo biso tokomi bato oyo bakokendeli liboso bakoleka biso tokotikala. Alors oyo biso tokosala la technologie oyo nyonso tokosala ekokende wapi? Alors alobi boye biso tozali na nzambe na biso tolingi sikoyo bino bosambelaka nzambe na biso. Kombo ya moto biso tosambelaka kombo na ye Yesu Jésus-Christ. Bakoko na biso balobi menon biso moto wana toyebi ye te yene nzambe soko bosambeli ye tala ndenge bokomona bango balobi wapi ye babi nzambe wana azali. Débat ezalaki makasi ekomaki guerre sainte. Bakoko na biso baboyi bango balobi nzambe kaka nde ye wana bino bosambelaka bikeko. Alobi te biso tosambelaka nzambe tosambelaka bikeko te. Na kutimi na biso pe tradition na biso nzambe oyo biso tosambelaka ayokelaka biso pe toza en contact na nzambe wana. Alors bango bamoni boabi te bato baza mayele. Il faut kaka to dominer bango parce que bayaki na système colonisation c'est la domination. Alors bamoni que non po to dominer bango malamu to marginaliser bango il faut bakota na et pas na biso na religion na donc la spiritualité na bango na christianisme. Alors basalaki yango esalaki makasi bamindele bakufaki bakoko na biso pe bakufaki ezalaki véritable guerre sainte, je le souligne, véritable guerre sainte. Alors abundaki bitumba toyebi te nini elekaki bamindele balongaki biso bakonzi wana. D'abord babandaki na bakonzi balongoli bakombo donc l'authenticité bakombo na biso babandi kolongola yango babandaki kobaptize ba Saint Pierre ba Saint Paul ba Marie Jeanne banani nde babengi biso ba chrétien balongoli biso image oyo ezalaki na biso en direct na nzambe balongoli biso batindi biso epa na biso epa na bango akotisi biso epa na bango. Alors tokomaki justement na site spirituel. Site spirituel. Po balongoli biso vie na biso, je dis bien, je le souligne parce que c'est vraiment très important. Vie na biso ezalaki na système spirituel normal. C'est-à-dire tout peuple il faut communiquer directement na nzambe na bango. Alors na kopesa comme exemple c'est le cas ya Moïse asololaka na nzambe nini baégyptien bazaki kosolola na nzambe nini. C'est le même Dieu mais comment nzambe akiteli amimonise pa Moïse abikende kolongola bandeko na yo na bowumbu ya baégyptien ya pharaon. Alors kende koyebisa bango batika kosambela banzambe wana. Moïse atuni abime batika kosambela nzambe wana nzambe nini bango bakosambela abiyebisa bango nzambe ya bakoko na bango bakoko ngo nani Abraham, Isaac et Jacob. A déterminé abi nzambe ya bakoko na bango. Mais c'est le même Dieu. Oui, a sali les Égyptiens, oui, a sali les Israélites. Mais comment alors, na moment wana nzambe alobike na polio kene kolongola bandeko na yo na bowumbu ya Égyptien. Basambela nzambe ya bakoko na bango. Matono mingi papa pona kozongisa maloba epa ya tata Igulu na ebeti naza na mituna mibale ya bosuki sinazongisa maloba pona pa ya papa Igulu o lo limbo ela biso na mokuse pona Congolais azwa changement topé Afrika ezwa changement
esengeli tosala nini après na sukisa na mutuna ya boso. Merci. Mama na likambo nde yango wana. Pona en général, d'abord en général les alliés la race noire. Les alliés n'ont pas particularité, il y a la race. Mais d'abord la race est noire. Il faut la race noire et comment na niveau il y a race en général. Na ko référer bino na élément moko très important. Nzamba lobi nanga boya lobi makiela linga mokili oyo nyonso. C'est-à-dire nzinga yango. Linga mokili nangai. Zongisela ngai mokili nanga na lolenge oyo nga na salelaki. Moto azali susu na lolenge oyo nga na salelaki ete. Alors, les potolons, je ne me prétends pas. Mais depuis guerre et banda, il y a libération spirituelle. Bakimbangu babima. Batu bayebite pourquoi kimbangu abimaki. Et tozali wapi une église, ya kimbangu lelo. Ce qui t'a ezali na ko développer bango po na loba ke occasion oyo nga na kozwa po namonisa la race noire. Na message o nzambe apesi ngai on a kana kité ezali église te que lelo oyo ça fait demain 26 ans le 20 vous voyez avant 26e anniversaire depuis message yaki ya mission na yo ya mission na ngai. Alors batu mingi bazoko tuna po image boyo kokutanga yango yo te na lakini image image oyo namoni oza na suki oyo ya barasta namoni ozali na bar de ebele namoni lobaka papa la photo. Alors wana ba archive na banza cameraman uzana ta nyonso ata par après akofilmer nyonso po yemo bani ya koinsérer yango uzana ta akozwa nyonso kwa poto akoyeba nini ya koinsérer yango photo ko garder yango akofilmer akoyeba nini ya koinsérer yango par rapport na mayozali ko papa. Alors pour changement eya na mutu mundu tozali ko sitrakase tala oyezo leka lelo na mboka na biso tala oyeza ko leka lelo na Afrique à partir ya message oyo naye komone ke nzambe akitelaki nga ya solo nzambe alobaki na nga ya solo po soko otali lelo oyo ezoleka na mboka na biso soko otali lelo oyo ezoleka dans le monde soko otali lelo oyo ezoleka particulièrement en Afrique. Le pourquoi toza komituna motu nyonso azali kolela bachef d'état nyonso bazali kolela solution ezali te solution ezali te. Mais pas y a prophète Mafiela, Nangongo biso tozali ya crise, ya changement, ya développement, et sengeli batunyo so ba fungula matoi. Balanda prophète, bayoka oyo nzambe alobaki lelo. Crise za makasi. Crise za makasi. Moto mwendu intelligence. Ezali susu tête na moto mwendu. Je souligne, l'intelligence ezali susu terre. Molimo ya moto mwindu oyo nzambe apesa ye yango lisusu te. Donc motema, le gros des problèmes de l'homme en général. Motema otoza nango lelo ezali yango te oyo nzambe apesa ki biso. Motema otoza nango lelo ezali ya ba système de vie oyo biso moko tosali oyo tozali ba système de vie oyo tozali kosalela oyo tomonaki te nzambe alobi bozali susu epa na ngai te. Donc tolongwa alo ntango te koma na motema oyo tosali ba système oyo ya biso moi tokende liboso ezali te. Bo inventer ba système na inventer ba système de vie oyo nzambe ozalaki naturel bobwaki. Donc ça c'est en général. Bamindele bateau, mouine. Donc toute la créature humaine. Parce que nous avons le chute de l'humanité. Chute de l'homme. Légalement. Nous allons vivre maintenant chute de la création.
et puis chute de l'homme. Pourquoi chute de l'homme? Pourquoi chute de la création? Autant on zamba sali mokila sali biloko nyonso, alobi mais non, ngai na sali biloko nyonso. Mais quand même il faut nazala na géro à gérer biloko. Nde ayeko sala mot. On zamba sala ki biloko nyonso bien là-bas en dernier minute ayeko sala mot. Gestionnaire, un responsable. L'homme, c'est un responsable. L'homme, c'est lui le gérant de l'humanité. Alors, moto, abwaka ki responsabilité wana, alobi metien, na linga. Non, ngana ko linga te, na ko linga ndeko na pona, neni, non ngana ko linga te. Alors aujourd'hui, tozali na malédiction, ya motema, bolingo, ezalité. C'est la cause, la première des causes principale. Oyo lelo mokili nyonso eza konyokwama ezali bolingo, kozanga bolingo ezalité. Vivez ça, même vos enfants entre parents, enfants, maman nakati ndako na nanani tout ça. Non, kokene na ba gouvernement ba konzi bolingo ya kwede ya kosali sa population ezalité. Alors on se pose pas la question. Et puis bazali ko se tracasser. Pourquoi ceci, pourquoi cela? Voilà, c'est le prophète. Message Nzamba Pesinga a souligné bien les lots. La cause n'est pas ailleurs. La cause est ali bolingo. Motema. Permettez-le. C'est très important, papa. Loba. Motema, parce que quand tout n'est les causes, changement pour tout monde, a changé. Il faut que ça peut changer n'dengue ni. Évidemment, peut-être que ça la yambote, mais tout le bas l'essentiel. Alors, motema otozanango. Est-ce que motema ya bolingo? Est-ce que motema ya pena ya nzambe? Te, motema otozanango, ndenge to boaka o ya nzambe, to kamate o ya biso, to lata. Motema artificiel. O ya biso motema artificiel otozanango. Pokuna nakati, soki to sali ba démonstration, okomona ba na motema, okomona motema, okomona awa noir. Awa noir. Moi, batasi ya pembe. Pembeni. Et ça très rare. Donc, motema nyoso eyinda. Motema eza propriété. Motema eyinda. Motema koma noir. Très noir. Pona nini? Oya zana bozwina ye, ya yekaka. Oya komi boye, yekaka. Oya komi boye yeka akoko tala moninga te. Moya tala moninga azalité. Donc la cause fondamentale oyo lelo mokili kwe ezali kozanga bolingo ezalité en bref. Ça c'est l'une des premières causes fondamentales principales. Il y a chute de l'humanité et de chute de l'homme. L'homme a chuté na place wana. Alors particulièrement na revenir na intelligence, na esprit, na molimo. Alors, et pas ya motu mwindu, biso nyonso tunde to vandiawa. Intelligence wana ezali susu te. Molimo wana ya nzambe, o ezali ko solo na nzambe, ezali susu te. Tozana ngoli susu te. Motema oyo nzamba pesa biso. Poto linga nzambe. Kotango lobi prophète mafela linga mokili nanga nyonso. Papa, mi faut zalaki po linga mokili nyonso. Nalelaki qui suis-je? Pona linga mokili nyonso. Pona zongisela yo mokili. Nzambe permettez. Mboga bona nano na sista na ya. Alors, question pona moto mwindu, c'est ça? Oui. Nazwaki moi ba particularité. Pona moto mwindu, c'est ça le problème. L'intelligence, l'esprit, molimo, motema, ezate. Il faut tozonga pa nzambe. Mais tokozonga pa nzambe ndengeni. Matoyi oyo biso tozana ngo, oyo tovandeli awa. Matoyi oyo ezali yango te, oyo koko sololana na nzambe. Etonda na bosoto. Ezali barrière. Moyo yo yoka mungongo wa nzambe ezate po matoyi oyo ezali matoyi ya boucher.
alors un effort considérable pour ozwa matoi wana tokokende po kozwa ndeni matoi wana pe miso oyo toza nango yango te miso ezali ya bosoto miso oyo te miso ezokopesa biso pasi fo tozwa miso oyo ye aza kosenga. C'est une obligation. Nzambe asengi ke moto nyonso azonga na lolenge oyo asalelaki ye. Okozonga na lolenge oyo Nzambe asalelaki yo soki ozali koyoka ye te ndenge nini. Soki molimo na yo ezali en communication na Nzambe te okoyoka ye okosala ye ndenge nini. Alors esengeli yo moto mwindo ozonga na lolenge oyo Nzambe asengi. Zonga na lolenge wana son image, l'image propre ya Nzambe. Zonga na image wana salela yi salela bolingo alors nde biso tobimi na ba problème tozanango. Alors aye koloba isusu alobi toujours la même question. Ça c'est très important, étape moko spirituelle et ça passe. Alobi la prophète boy. Dieu s'adresse à son prophète Mathiela. Alobi Mathiela, Mathiela, Mathiela. Pona pasi ya mokili mobimba oyo esila. Ezali prophète te. Oyo akosilisa pasi oyo. Ezali Yesu te. Oyo akosilisa pasi oyo. Ezali Mahomet te. Oyo akosilisa